C'est bon. Bonjour, Mbote, Nabatounou surtout, Bazo Landangai, c'est moi, Ndekolabino, Nathalie, je suis ici à Londres, toujours ça est sous ce programme, na ministère, na biso de l'eau. Tondingi to so la sous pour na makambo bana. Mais nalingi vraiment na faire comprendre que ça vraiment que tout ça concerné ka pour na bana. Et puis maka que tout so la makambo bana na ministère oyo. Mais soy vraiment que nini totali vraiment parole de Dieu. Nzambe alinga bana mingi. Je vois bien na olo bango mingi. Nzambe alinga bana mingi mais soy totali société na biso to fanda. Soy tolingi toza na société moko ya bien to réussir en tout cas éducation ya bana nde moto ezaka important ya kolandela mpo toza na société ya bien bomona mingi boye soki bana baza bien te bomonake société na biso toza bana mpe bakozala ezala société moko ya malamu te mais tokotika parole de Dieu bao bakotala programme oyo bakotanga na Ephésiens 6 1 à 3 bakotanga na Hébreux 1 6 et 3 par soki bana baza na baparent te mingi bakenda kolukaluka na ndenge na bango bakenda koluka peut-être moto bamoni ke akoki koencadre bango to moto akoki kozala na bango mais malobami ya nzambe elobi ke bana ifo batosa baparent na bango oyo ya nzambe na bible batosa mpe baparent na bango oyo babota bango bahonore bango ba respecter bango mais mingi bomona ke baparent nyonso tout babangaka nzambe baparent nyonso tout balakisa vraiment bana éducation ya bien oto balakisa bango nzela nini ya bien bana bakoki kolanda bokotala mingi boye soki nzambe apesaki commandement wana alingaki vraiment mingi oyo alingaka bana mingi mais alingaki bana baréussir ezalaki vraiment obligation autant tozobota mingi boye ezalaka déjà responsabilité ya baparent baéduke bana na bango bana bazala bien mais na société mingi vraiment soki toza besoin to réussir eza ma éducation ya bana nde ezala bien na kati wana mais bomoni exemple mosusu boye lelo tozomona peut-être mingi na baéglise bato balandaka mingi mpe mpasi bazoéduke bango na parole de Dieu bazolakisa bango mpe ndenge nini ya kofanda na baparent mona mingi peut-être boza peut-être na bana na ndako baza na baparent moko mpenza balakisa bango nzela ya bien te to baéduka bango bien te mais mingi bana misusu omonake baza vraiment na besoin baluka bato mpe libanda babanda koéduke bango oto bato mosusu libanda babanda kolakisa bango ndenge nini bakoki kozala na kati wana mais na kao peut-être ke nini na baéglise boye peut-être nde bazoloba baparent ya bonzambe neti bapasteur baza kojouer même rôle na baparent babota bana bakoki mpe korespecte bango nde mpe bazorespecte baparent na bango mais eza vraiment bien te ntango peut-être ozo encadre bana boye peut-être lelo boye baparent na bango baye boye babi ke non toza besoin ya bana na biso topesaki peut-être bana oyo éduke bango toza besoin bana biso mais soki ke nini soki ke boyokanaki nanu bien te c'est pas la peine kobundela bana bato po bana mingi ntango déjà bauta déjà na famille bayebi déjà vie ya famille bayebi déjà comment kozala na famille bayebi déjà peut-être vie bazalaki na papa na bango na mama na bango peut-être bazalaki na ndako peut-être bande kosambela baédika bango basolo na baparent na bango bayebi makambo wana nyonso mais ntango peut-être lelo moto alobi ke non azwi peut-être bana bato azobokola bakoyeba différence ke moto peut-être aofana na biso azosala le contraire makambo oyo baparent na biso banda kosala soki azonyokola bango bana na bakoyeba soki baomaltraite bango bana na bakoyeba mais na kao peut-être ke non soki bokomi koluka par-ci par-là mingi bato mingi bakroyaka soki neti peut-être ozwi mwana bato peut-être to bana bato bozonyokola bango je crois bato bakroyaka mingi bango bakotanga na Hébreux 6 1 à 3 bato bakroyaka mingi ke moto aoya kosikuli bango un jour po mingi ntango boyutwa bana bato peut-être boyebi vraiment place bautaki te boyebi peut-être moto abokola bango te boyebi moto aédika bango te boyebi makambo mingi te basala na baparent na bango même ntango babande kosambela
mais tant bozwi peut-être bana bato bakoyeba déjà que non makambo oyo biso toyebi yango te oto moto makambo azosala baparent na biso banda kosala yango ndenge mosusu mais soki moto lelo aye awa peut-être ayebi bana wana neti bible elobi ke holy ghost eza moto oyo akoyebisa bino ke te ngai nayebi bana wana soki lelo peut-être bato mingi mosusu ezalaka eno azwi bana bato bandi kolobaki ono bana yango baza baimpoli babanga bato te ntango tunazwa bango na bokola bango éducation na bango eza bien te baza kutu boye mais holy ghost oyo bazotalisa biso na maloba nzambe eza moto oyo ayoyebisa bino ke ngai nayebi bana wana nayebi éducation ya bana wana nayebi baparent na bango nde babokolaka bango soki vraiment ke no baza komaltraite bango mais mingi okanga baéducation ya bana mosusu boye eza mpasi peut-être abanda kofinga o oto peut-être abanda komake au respect mais soki vraiment ke komi ke motu aya kosekuri bana wana déjà par rapport à l'éducation, mais par rapport à l'éducation bazwa mais oyo okuta bana misusu boye baza différent mosusu mpe osala déjà mabemba moko à l'instant ayebisa oke non de toute façon oza mama obota ngai te oza papa obota ngai te bongo koswala mpe abimi mpe peut-être na ndako akei na ye mais ezala bana misusu baza éducation wana te mosusu peut-être ozomaltraite akoki kofanda na ye azotala oyo ozonyokola ye ozonyokola ye oto bamakambo mosusu ozosala oyo eza vraiment te ke oyo baparent na bango banda osala na bango baloba eloko te mais bato mingi ntango basambelaka bazalaka toujours na croyance bazondimelaka na baproblème na biso peut-être tokangami peut-être na moto moko boye azonyokola biso to baparent moko boye bazwaki biso baobokola biso bazonyokola biso bakroire toujours nani akoya kosekuri biso un jour yango bible ezotalisa biso holy ghost mais na cas où peut-être kende ezalaka no mwana peut-être aza na baparent banyokolaka ye baparent na ye moko bamaltraitaka ye to baedikaka ye bien te soki moto alobi ke ono ngai nazwi responsabilité nabokola bana wana il faut bapermettre bino mais na ndenge ya réalité ya vie boye bokoki peut-être na l'état boye bozwi bapapier nyonso to esengeli bozwa mpo bape autoriser bino bozwa bana na bobokola bango mais na manière mosusu neti bato mosusu bayebi vie ya église bokokende baprie mpo na yo batiki bino bobokola bana bato mais soki nzambe mpe autorize yango te bokoki kotika nde maloba ya nzambe ekomami mpo mingi boye ntango toloba toza bana nzambe tosambelaka mosala oyo peut-être bango basala déjà baparent na vie ya bana na bango balobi ke bapriere epolaka te bapriere epolaka te ntango mosusu déjà bayebaki vie ya priere bande kosambela bande kotanga basala vraiment makambo oyo peut-être soki baparent na bango baza lisusu te un jour nzambe akoki kosekuri bango comme bakoki kotinda bato lelo boye bakoki kosekuri bango na kati wana mais ntango bato batuni motuna balobi ke de toute façon bana yango tobokolaka tozoka na biso biloko te bafutaka biso te mais il faut bayeba ntango bazozwa bana bato mpe intérêt na bango ezalaka vraiment nini na kati wana il faut oyeba mitunana nyonso to mpo la réalité ya vie eza mwa mpasi boye moto peut-être aza na bana na ye aboti peut-être asali famille na ye moto aya azwa bana na ye abokola intérêt vraiment ekoki kozala soki ya mbongo te antuka intérêt ekoki kozala nango nde lelo tozomona boye peut-être bamosusu akozwa bana bato boye akomonyokola bango akomotinda bango bamisala kokende osuka basani kokende osala bamisala misusu soki ya mbongo te antuka intérêt ifo bato mingi bazaka près ya koyebaka intérêt nini bazwaka na bana bato ntango bazwaka bana bato babokola bana bato na kati wana mais lelo awa boye so tozolobela makambo ya bana tozotala future place tozofanda tozotala future place tozofanda soki vraiment bana baza bien te lelo tozoka mingi boye baproblème ezali bana peut-être baza bien te bazoluka baéducation par-ci par-là mais soki ke no bato bazozwa bana bato fo bayeba intérêt nini balukaka na kati soki mbongo te fo bayeba intérêt nini balukaka na kati wana mais maloba ya nzambe eza wana elingi etalisa bato ndenge nzambe alinga bana alingi bana alobelango mingi na kati ya bible mpona bana alobela mingi mpona bana mais toyebi ke lelo boye soki toza na société moko réussir ekoréussir oto futur moko boye ya Congo peut-être oto ya bambuka tozofanda par-ci par-là soki eréussir ezala vraiment éducation ya bana baparent oyo bakoyeba koencadre bana bien
koéduquer bana bien mais na place que non peut-être ba maman mosusu nde ezala que non aza na bana na ye to ba papa mosusu aza na bana na ye aokoka vraiment koéduquer bana na ye te mingi ntango bana bakomi kokende koluka par-ci par-là il faut bazalaka prêt ya ko comment ça s'appelle ya ko s'attendre que bato pe un jour bakoki koya kolobela o bakoki koya kolobela o ke non oyo oza bana bato modèle oyo maltraité bango boye peut-être modèle oyo fanda bango eza bien te ngai nayebi bana wana il faut bozalaka prêt ya biloko wana mais na cas peut-être exemple mona opesa mwa moke na Londres biso toya Londres awa mingi ntango bana bazalaka na baproblème na bandako bakimaka na bango bakimaka na bango bakomi kofanda bango baplace mosusu to basociale to moto ya moto akeluka place ndaki ofanda mais bafamille ekabwanaka te bafamille ekabwanaka soso oyebi ke non otinda mwana nao peut-être na bamembre ya famille na bango soki peut-être bayoki ke non mwana aza bien te parent moko te asepelaka nango bafamille mingi ekabwana mpona baproblème ya bana omona mpenza ke soki ka parent oyo aza mama moboti to papa moboti soki ayoki déjà ke na mosika mwana aza bien te bafamille ebele ekabonaka makasi bato oyo mingi bayebi vivre na Londres bayebi bafamille ebele ekabona mpona baproblème ya bana soki bayoki ke non mwana aza na problème to mwana peut-être baso maltraité bafamille ebele ti lelo boye bakabwana na kati wana mais soki ke no bazosenga baparent bazala comment bazala oyo nzambe alobi na bible mais bana baza na rôle na bango bazojoue na kati wana oyo nzambe azosenga bana bazala enfer baparent na bango bazala bana botosi bayeba kohonore baparent na bango mais na cas oyo peut-être ke nini na cas oyo peut-être bana peut-être baza koyeba te ndenge nini baovanda na baparent na bango nde nakanisaki bayekolaka mingi ya part na église bayekolaka ndenge okoki kohonore baparent na yo ndenge nini ozala mwana botosi baparent na yo balinga yo osala eloko vraiment ke non omoni ke osepesa baparent na yo balinga yo de même mpe baparent na yo ya nzambe neti bapasteur na biso otona baeglise bato basambelaka wana baosatendre toujours ke ntango ozali mwana osala mpe eloko oyo bango baosepela nango na kati wana mais tokontinue kaka te ke na makambo ya bana tokota lelo awa na ba peut-être mabala oyo ezokufa peut-être omona ke peut-être moto peut-être azalaki na libala déjà asalaki foyer omona peut-être mwasi mosusu abomi libala azwi place ta mosusu na kati wana omona boye bana mpe déjà bazalaki na kati ya famille wana mais ntango baproblème ekomaka ebele bomonake ebebisaka mpe éducation ya bana na kati wana mais bomonake mingi ntango motu peut-être azoya koboma libala motu place déjà aote kosala foyer na ye bana baza na kati mais omona motu déjà oyo kokuta ye aotaki déjà na famille aotaki déjà na vie mosusu azalaki déjà na mobali azalaki na mwasi pardon azalaki mpe na bana déjà basalaki famille peut-être yo mpe mwasi place obutaki ozalaki déjà mpe na mobali na yo ozalaki na bana bosangani bosali lisusu ya bino famille mais ezala yango vraiment te ke libala vraiment oyo bobandi bino mibale sans ke bosangisa bana peut-être mais boyebaki na kati wana bana baza na kati wana éducation ya bana déjà comment ekomi déjà na problème na kati wana bokanga boye peut-être soki mwasi aye peut-être akomi kointerférer na vie ya bana peut-être mobali mosusu mpe peut-être akoki koya mpe na vie ya mwasi boye kuta mwasi déjà azala na bana na ye akoki kointerférer na éducation ya bana oyo mingi ezala nango comme benda bika te bachoix ezalaka mingi soit boka bwana soit bana baza na éducation susu ya bien te soit bana bakomi na bango susu kolukaluka par-ci par-là ndenge nini bakoluka bavivre ndenge nini bakolinga mpe babongisa vie na bango mais soki ono tobi totala réalité ya vie ke non mwasi na mobali peut-être babandi ya bango vie bango moko ezalaka mosusu
oyebi ke wana bosala vi na bino mais place ke non mobali na mwasi basangisi bana to babanda bauti déjà bapasse na bango mpo ezalaka nango mingi je crois tovivre na Londres awa mobali mosusu ta mosusu ju ozwa auta déjà na passe na ye asala déjà mafamille na ye mwasi mosusu peut-être ozwa boye azalaki déjà na passe na ye asala famille na ye mais eza vraiment te libala boye ya bino moko bandi na ndenge na bino mais ntango déjà éducation oyo nzambe azoloba wana ya bana ekomi na problème je crois mpe yango tozotala lelo awa boye na problème tozala yango na société je crois mpe bato mingi bayebi makambo tozokwa na Londres awa babiki non éducation ya bana ezobeba mosusu soki boza mpe bosala attention te boye bana mosusu na ndako soki basepeli te peut-être na papa na bango mama na bango azwi bakokima na bango bakiluka na bango place mosusu ya kofanda oto bana soki basepeli te mobali oyo mama na bango azwi boye bakokima na bango bakeluka na bango place mosusu ya kofanda mais oyo nzambe alingi wana eza yango wana oyo nzambe vraiment alingi ke nini bana bazala bien de même mpe bana mpe baza na role na bango bajuaka na kati ntango nzambe azoloba ke non bana bayeba kotosa baparent na bango mais soki tosuki wana nano mpona bana tosuki wana mpona bana mais ntango moto bato bazoya kokota na éducation ya bana peut-être bazozwa peut-être bana bato bazobokola oyo bible elobi wana il faut mingi vraiment bato bazalaka prêt ya korésoudre soki baproblème eye oto bato peut-être soki babandi kokota ke una peut-être na vie ya bana peut-être bana oyo oyebi ke ya mwasi mosusu peut-être oto bato peut-être baye boye peut-être babandi koloba ke una ozonyokola bana bato biso toyebi bana na mais so oyebi ke na vie na Londres na vie tozovivre boye bamisusu mpe bazala lokuta te na telefone boye de toute façon bamisusu to je crois mpe toza na communauté soki déjà ozwi place ya libala ozwi déjà mobali abali yo déjà okokola bana bato en tout cas ozwi déjà place na yo mais okoki mpe obanda mpe kolobaloba vi ya bana wana oyo ekomi déjà na place ke okoma ozwa déjà place okoma ozwa déjà place ya mama ya bana wana comme okoki koloba makambo mosusu bato mosusu bakosepela te ate biso toyebi bana wana en tout cas baza bongo te misusu toyoka ngo na telefone je crois bien toyoka na Londres ke nabengi na telefone boyoka déjà makambo akomi koloba bana mwana ngo mosusu toza boye baza ndenge bana ngo ndenge boye baza kutu propre te bazosali te nde nazoka bango bazala kutu bien te kolata malonga te talaka nde bazala vraiment moto akati telefone moko mosusu na bacamarade nde ezala batelefone boye bokozwa lisusu telefone de toute façon mondeli bana ngo bakoma osukwama bakoma obonga te nga moko nakoma osala kutu basuki bakangi basuki nakoma osala vraiment bakoma kolata propre quoi mais nde bayaka bazalaka bien te bazalaka sali te mais je crois même ntango déjà bana bakoti na bamariage ya bongo eza déjà problème ya éducation eza vraiment problème ya éducation eza vraiment te ke non propriété lisusu eza lisusu eke bilamba to bana babonga ekoma vraiment éducation bana nde moto ekomi na danger na kati kati bana déjà bakomi kosangana peut-être na baparent mosusu oyo ya bango te oto place baparent na bango peut-être ozwi peut-être mobali awuta déjà na famille mosusu pardon na libala mosusu oto ozwi mwasi déjà awuta na libala mosusu eza lisusu eloko moko te éducation bana nde moto ezalaka na problème na kati wana donc c'est ça mais eza vraiment eloko encouragé te lelo boye bato bazwaka bana bato babokolaka eza vraiment eloko encouragé te na kao peut-être que non bato badivorça bato badivorça na kao bato badivorça mais boyeke ntango bozosangana peut-être na mobali déjà aza na bana quelque part to mwasi aza na bana quelque part bato base rendre compte ke na bana mpe baza na kati wana éducation ya bana mpe eza na problème na kati wana na kati donc lelo abotozotala la société il faut boluka place bana baza bien na ndako ya bana oyo bafanda baza na kimia keye na ndako mais bokanga boye eza vraiment vie mobimba ezala vie mobimba boyeba te ke wana tofanda na bana na bien tozala na biso na problème te éducation ya bana déjà eza na problème na kati wana soit neti bible ezoyebisa biso na hébreu 6 et 3 baoespérer toujours moto oyo asekori bango un jour je crois bien mais bomona moto aza mieux placé vraiment ya kobokola bana oyo yo moko boti yo moko kaka
auto papa na bango yo moko nde mingi vraiment nde babalanaka déjà auto nde bazalaki déjà ensemble bana mingi balingaka bazala vie wana ya famille nde bazalaka mwana moko te peut-être otala option ke yo non bakomi kofanda peut-être na papa mosusu auto na bamama mosusu mais na cas ke non éducation ya bana ekomi na problème mingi je crois bien eza likambo nzambe eza likambo nzambe nde sikoyo azotinda neti mpe kozoloba bato lelo aboye baya koloba balobaka ota neti baparole te baya koloba biso bana eza bien te kua bozolokola bana bozopesa bana eza bien te mais wana ekomi likambo ya nzambe wana ekomi likambo ya nzambe je crois bien bazosignale nga na cameraman tote na 2 minutes moto peut-être acomprendre te makambo peut-être tozosola lelo awa otokomolanga na email na numéro ya telefone ezali na jepade aotiango na screen wana moto acomprendre eloko te abenganga atuna ngai bon peut-être soki moto alingi contredire makambo na oloba peut-être moto acomprendre eloko na oloba te na programme ya lelo abenganga asola na ngai donc c'est ça mais je crois bien nzambe azali na ye juste azali mpona bato nyonso to na baoyo peut-être baye kosangana mabala na bana oyo peut-être bazanga baparent nzambe aza juste mpona bato nyonso to donc c'est ça je crois bien que soki ya cameraman asignale nga r ekoki ok merci au revoir bye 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 bye